fait nga na maestro, rencontre na nga na maestro ezalaki na moment oyo vie na nga Kakola azo préparer, apesa bango temps présent, si je me trompe pas. Pendant déjà ye ayaki na Wenge, asala meka batest na ye deux fois, esimbi te, tellement alingaki cope na ye trop, asosiaki bavie na ye, bavie na ye Adjani. Adjani motu aya na maestro epa Kakol, je sais pas, aye na maestro kuna na palais, ayebisi Kakol ke ah, yama oyo aza petit na nga, aza na mokolo na nga, nalingi azala pembeni, encadre, opesa pe chance e bopesa bato mosusu mpe Kakol. Donc bavocal nyonso embama na nzembo ya fidélité ya nzembo ya Papi Kakol. Grand frère Tade, Miel de son, Héritier ya ebo, ebi te bavocal te wana. Donc Fabrice moto apesa bango bavocal wana. Ndenge sans polémique, après Déplique ayo aye koya. Ayaka ndeni? Déplique abanda kovanda na epa maître Ninja, si je me trompe pas, Petro Congo. Petro Congo. Abombaka ye kuna. Mais avant koma kuna, ayaka ndenge nini? Nani ayaka na Déplique na maison mère? Te, la basalaka ye. Po Déplique aka na quartier la te, tobeta bosolo. Tobeta bosolo. Eza bosolo to omoni, omoni ide oyo. En fait, Déplique alinga lisusu kobeta na quartier la te te. Voilà. Comprendre, alinga lisusu kobeta na quartier la te te, ya préféré na ye azala na quartier. Asalaki baeffort kaka bazongisa ye, mais esalaki esimba te. Kotala maître Ninza mpe ezalaki mosika, compte tenu barépétition, tout ça. Bon, ndaki préféré neti na bi temps Kakolo kozwa ye avanda na palais aye. Mais Tidiane, c'est comme si ozokima nga. Te, naza na yo. Tobeta. Eh, Mati Kasongo. Kasongo Mati. Mati Kasongo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV. Chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo, Matkas de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe. Merci très cher internaute, merci na bato ndeko nyonso bazotala biso siko partout dans le monde entier. C'est déjà votre émission Star, Star à l'horizon, une émission de chronique musicale, émission oyo esepelisaka bino, émission oyo epesaka baactualité, émission oyo depuis na banda carrière na ngai nazalaka na kombo Star à l'horizon ya émission oyo. Aujourd'hui, on va recevoir l'un na kati ya village, na kati ya light music, na kati ya Fabregas, na kati ya bandeko nyonso. Azalaka vraiment trop na makambo ya TV te, alingaka vraiment makambo ya TV te, mais ça sera deuxième ou émission nasala na ye. Ezala deuxième émission parce que ya liboso ayaka mpe kaka mpo apesa makambo lokwa opa ye mpo apesa makambo, parce que babi bato balobaka te nde bayebaka makambo ebele, bao balobaka trop bla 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 bla, bayebaka makambo te. On va le recevoir aujourd'hui. Lui, il s'appelle Etidiam Picho Boussole. Tokosola na ye motema ya Fabregas. Cela veut dire que depuis Fabregas abanda, lui, il était là avec lui, ayebi vraiment mwa basource mwa te, mais ayebi basource, ayebi makambo ebele. Babiso nyonso tokuta ye na ngode na ye ti lelo ebougeaka te. Je dirais merci à la seule qui est derrière cette caméra, caméra woman, Karichou, nkombo baobenga ye la nini, la pomme électrique, la gel électrique, aloba mpe mba moko te. Donc ye wana Karichou, me nabombeli bino oyo ya moto babi mwasi ya pembe. Non, namona mwasi ya pembe ya bilengi boye te. Cela veut dire que aza mwa boye, mais soki otali ye, bino nyonso kao cadavre. On va recevoir Etienne Picho Boussole. Je dis big dédicace aussi à Picho Pacha Sotali Kongo na Norvège, big dédicace à Grâce Lubamba Mobutu Motema Henrique, big dédicace à Merim Baté, Didier Okamo de Birmingham. Je vous salue, vous tous. Bijou Afoua Maté, sans oublier Christian Gole, Gole mon ami, Babi patron Zaraka, patron, je te salue avec ta femme. Napesi Tania Yuma mbote, napesi bino nyonso mbote. Na émission wa lelo tokosola na étudiant, tokoyeba mwa makambo ebele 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 par rapport ya actualité, par rapport ya ba rumeur oyo mpe ezotambola. On va parler avec l'étudiant. Boni? Bien, Tikaso. Bandeko baotala sikoyo, nayebi te, un mot à dire par rapport ya batéléspectateur, bamélomane, bafan oyo nyonso basabonaka na Matika Songo TV. En fait, tolingi bango mingi, tolingi bango trop. Merci mpe na temps oyo bango bapesi bamoyoka biso, bayoka oyo toexprime nga na yo, esala biso esengo mingi. Osala biso esengo mingi. Étudiant Pitshou Boussole, lelo bato ebele bayibi étudiant, bamosusu bamona ete me nkombo ekenda deja, nkombo etambola, bato bayebi. Mosusu na Facebook, WhatsApp, bato mosusu mpe azalaka na Asie, azalaka wapi, ayokaka kaka badisque, makambo ebele. Étudiant Pitshou Boussole, lelo so tobi toyeba, toexpliquer bato qui étudiant Pitshou Boussole. Étudiant Pitshou Boussole, étudiant Pitshou Boussole, frère Mabino. Étudiant Pitshou aza frère ya son Fabregas, donc ye abengaka nga ke nga naza ye, ye aza nga, donc toza famille. Voilà. Nga na na posa poste te, na na posa nini te, donc libota kaka, famille. Libota. Vrai nom ya étudiant Pitshou Boussole eza nani? Papi, ebandi na Papicho Kazadi Kanda. Donc Sankara bwa kombo moko Papicho, boye mpe komona yaka. Eza yango kaka Picho par rapport badefaka mwa mpana, ezalaka début. Ebongo étudiant wana eutaka te? Oza université, osilisa kuna po bato babengaka, bato nyonso babengaka étudiant Pitshou Boussole, baéchappe mwa mai, étudiant Pitshou Boussole. Ave na ngai a désavantage, donc ave na nga akotisanga université sans avoir ona bayebi pikakol se bonde. Aujourd'hui namosala koinforme na bafa na bandeko bayokanga de partout, mpe nanga Papi Kakol moto apesanga nkombo ya étudiant wana. Bane wana azalaki na ba 4e humanité, 4e humanité, mais yabenganga déjà étudiant nona c'est université. La vérité, okotaka la samba? Nakotaka la samba, ezalaki ba grand frère nanga moto tozala fana, mpo nazalaki mpe natif ya Barumbu, na quartier Funa, donc rivière kam tekabola biso na Kalamu quoi, na Matumbi. Ba grand frère nanga mwa quartier basala orchestre na bango mwa Bofuna Star wana ba 97 nde Wenge ebaye kokabwana, banzani bavie na biso. Ba grand frère wana babanda kobeta balever les rideaux. Quand mosusu Wenge Maison Mère babeta concert, ba grand frère babeta balever les rideaux. Nazalaki mpe tia moke, namona ba grand frère bazomemanga mpe tozoya na bango kokota la samba na nga, ezalaki à travers bavie na nga na quartier. Mais moto aye kokotisa nga officiellement ke nazala mpe reconnu ke petit awa bando futa ni 10 francs, ti lelo porte ya Wenge nazalaka toujours bienvenu. Donc bayambaka ngai teke frère na bango, mwana na bango, ndeko na bango, na bamaître nyonso, na libota nyonso Wenge Musica Maison Mère. Na libota nyonso Wenge Musica. So tocomprendre que étudiant azalaki trop yama, trop Papi Kakol, c'est Bondo machine, ya machine que je salue là où il est. Vite fait, tosauter mwa moke, ntango banda koya na Wenge wana, po lelo bato baloba 12 24 na Wenge, ozalaki déjà mwa mwana moke. Évolution nini ebanda oleka na kati kuna ya Wenge wana? Parce que si je comprends bien, yo oyaki na Wenge ntango eza équipe complet ya ba JDT, ya baFerre, ya bababi Ndombe, donc bakibwisa, baChristian Mabanga. Makambo nini ebanda oleka na kati wana oyo ezalaka mwa bacoulisses mo bato babetaka te? Ezalaki évolue comment? Ba 12 24, baloba babitumba banini, Vincent azalaki ndenge nini na bamusicien na ye? Ve azalaki kala, omoni koi comprendre, akokobangisa kaka mpona aza kointimider yo, mais en soi na kati na ye aza na motema mabe te. Mais baguerre d'esprit eza normal na musique, ezalaka nango ke yoyebi kaka motu tu to viana déjà asalaka bastar déjà na moto anoya na baesprit na ye, donc enotambolaka na code. Na code, mwa batiraillement entre bamusicien, tout ça là, ezalaki nango? Si, si, ezalaki nango. Donc ezalaki nango, c'est la famille, oyebi kaka, c'est na famille obendana, mais ekatanaka te. Ebanda suka na wana pale. Ebanda suka na parler. Nous sommes à la résidence, nous sommes à ma campagne, là où habite étudiant Pitshou Buso. Baluselanga mwa caméra, salanga mwa balai o balai mwa ndambu mwa mona awa étudiant Pitshou avandaka awa. Donc lupango mobimba ye moko azalaka awa. Mais tozonga na masolo étudiant trop yama. Mais c'était comment? Lelo étudiant comme trop Fabregas que yama. Entre temps azalaki moto ya Papi Kakol, mais du coup pas bato bayebi vraiment mingi mingi étudiant à travers Fabregas. C'était comment? Betela biso na lisolo mwa ndambo. Donc Fabregas ayaka ndenge nini? Oyebaka ye déjà Matete, oyebaka ye Bumbu to wapi? Non. Tobeta no lisolo. Mama, oyeba nanga na maestro. Po vérité emonini émission komona yango bosolo ya ndule. Donc cela veut dire que tolinga tozwa baface B, toyeba no ezalaka ndenge nini. Voilà. Mais en fait, nga na maestro, rencontre na nga na maestro ezalaki na moment oyo vieux na nga Kakola azoprépare, apesa bango temps présent, si je me trompe pas. Pendant déjà ye ayaki na Wenge, asala meka batest na ye deux fois. Esimbi te. Esimbi te. Tellement alingaki cope na ye trop, asosiaki bavieux na ye, bavieux na ye Adjane. Adjane motu aya na maestro epaka Colbrage, j'espère que tokovanda na Mbinza Ozone. Aye na maestro pa, aye na maestro kuna na pale, ayebisi Kakol ke ah, yama oyo aza petit na nga, oyo aza na mokolo na nga, nalingi azala pembeni na encadre, opesa pe chance e bopesa bato mosusu. Yama mpe aconsideraki, tovandaki na ye, frère na biso bakoma ya koya, tozalaka na ye, tovandaka na ye. Donc en fait bamisa babanda ya na bango ebele mpona bolobi bosolo. Ye vraiment na comprendre te eloko mo banda touche ngai. Ayaka ndenge nini? Eh, mpo akoma po tozo deux évoluer. Répétition bazwi te, deux tests bazwi Bazwi te. te, kasi Atia na toévolue, ye otika ye. toévolue. Atia na ye otika ye, oyeba ye. Ah, na moment wana mpe ezalaki ke baopréparé temps présent. Kiteme kitv ezalaki chanson ya moment wana mpe frère na biso moko bakenda Phoenix, abanda oyemba lokola grand frère. Jerry Phoenix. Phoenix, oui. Pesi ye mbote na Belgique. Ye azalaki babanda kotravailler na vieux na biso Patika Ntango. Patika Ntango ayaka na idée, développe yango mpe na bamaestro. Si maestro mpe apesi tous les bavocal wana oyo omonaka ezalaka na chanson ya mpe na po apika. Donc bavocal nyonso embama na nzembo ya fidélité ya nzembo ya Papi Kakol. Grand frère Tade, Mia 200, Héritier ya ebo, ebike bavocal te wana. Donc Fabrice moto apesa bango bavocal wana. Ndenge sans polémique, okoki kobakisa ata mwa bamiete na yo, mais oyebi ke bavocal tout c'est maestro, ye moto apesa ye bango. Tant que bagrand frère wana eza nango mpe na espoir mabe te quoi, eza ke travail. Bayo tika Fabregas epa Ajani, bando ovanda na Barumbolo. Te, na Mbinza. Na Mbinza Ozone. Ntango omoni ye akotaka Kakola. Donc communion mo ezalaki wana nga nasepela na kozala na ye bien. Donc ti namemaki yango, toyokoloba Mbinza, toye tamboka Babylone, tokomi wana disque wana, tokomi tozwi palin ya annexe état major azalaki na ndako ya monene wana, azali na grand frère Richard Chardeman, nakovanda na ye. Nayoka lisolo, il paraît que Papi Kakol apesaka oyo la no na ndako ya monene kuna na yo, ozali na chambre no, mais yo boyi no bi yo préféré no libanda ya miso mo baretard na yo na annexe ozala no wana. Ouais, via pesanga na pesi nde tozwi palin boye, 4 chambre déjà, po tozala na biso kaka soki 4 pa bafrère mosusu bango oyo bazozonga na bango avec Clarisse Mondele, mère Linda na vieux nanga Papi Kakol na ngai. Bon, so tokobakisa Chardeman mpe na biso tozalaki na ye na palais, tobanda bonga se mpe namoni annexe mwa bien par rapport koya kodéranger grand frère mosusu na mwa basoir na ba heure tardif. Donc préféré ke nazala na nga na annexe wana, puis abongisela ya biso yango propre. Donc ezalaki bien. Banda ovanda, aye koyela biso Déplique. Déplique lere auta. Déplique na Fabregas na ye liboso. Fa yaka liboso, Fabrice yaka liboso. Avant kota kota Déplique na ye, natuna question moko ya curiosité. Ndenge ezalaka, oyebi ke yo molobi wana eza Wenge. Wenge ezalaki na makambo nango, ndenge moko te na ba Quartier Latin, ndenge moko te na ba nini. Mais fa ndenge ayaka wana, azwaka mpe 12 24 mpe ya yo point 5. Banda mpe komanyola mwa konyonga. Ye mna leka. Anga sala boye vraiment boye lipa mwa mbadi kenda na kwaya na pelenga ngo. Osala boye. Okolala a te olala kuna na canapé kuna. Naoloba na ndenge ya mabe te. Biki ya Wenge ya Munda 12 naoloba te mpona na kati ya famille village non. Comprendre ye na nalingaka ye na amour sincère. Namona nde tokosala na bacode wana nakosala na ye te, mais bato bacode bazwa bacode wana erataka te, po biso mpe bozwa bacode. Si si. Ouais. Donc yango ye nazalaka na ye bien ntina ndenge toye kokóma na Kitambo. Après Déplique ayoya. Aye koya. Ayaka ndeni? Déplique abanda kovanda na epa Maître Ninja, si je me trompe pas, Petro Congo. Petro Congo. Abombaka ye kuna. Mais avant koma kuna, ayaka ndenge nini? Nani ayaka na Déplique na Maison Mère? Te, le basalaka ye. Po Déplique aka na Quartier la te, tobeta bosolo. Tobeta bosolo. Eza bosolo. Omoni ide oyo tolingi tolakisaka bato mpe en dehors nde bayebi étudiant nkoma, mais étudiant aza na histoire. Toprofite kozwa histoire ya étudiant mpo lobi toyebi te. En fait, Déplique alinga lisusu kobeta na Quartier la te. Voilà. Comprendre, alinga soki kobeta na Quartier la te, la préféré na ye azala na quartier. Atisaki baeffort kaka bazongisa ye, mais esalaki esimba te. Kotala Maître Ninza mpe ezalaki mosika, compte tenu barépétition, tout ça. Bon, ndaki préféré neti na biton kakolo kozwa ye avanda na palais aye. Mais étudiant, c'est comme si ozokima nga. Te, naza na yo. Tobeta, tobeta. Eza bosolo, eza polémique te. Eza polémique te, ozosaute saute mwa makambo mosusu. Ndenge biso mpe tozwaki baarchive, ndenge tozwaki mpe bamasolo, plutôt tolandelaki ntango Déplique akendaki kovanda epa Maître Ninja, baenlevaka Déplique, bakendaki na ye boye. Betela biso no, ezalaka ndenge nini ti Déplique azwaka 400 $ banini te? Eza bosolo ya ndule te, eza polémique te, donc tozobeta masolo. Non, eza polémique te, eza masolo déjà. Et puis je dis un bon bonjour à Fabregas. En tout cas, nde bato baoloba entre Fabregas na Déplique, en tout cas botika. Lobi tomonaki biso nyonso na statut ya Fabregas, apostaki ye, et puis tosalaki bacapture biso nyonso mpe topanzaki yango. Aposte moninga na ye ota osala accident. C'est ça l'amitié, c'est ça entre frères, entre frères. J'ai entre la poste na souhaité ba bon rétablissement. Voilà. Afin na biso pomba nuance, pomba kunga. Nzambe moko ayebi. Voilà. Et pas Maître Ninja, betela biso no lisolo ngo ezalaki ndeni. Ouais, pas Maître Ninja, depuis que esaliki aya ekomaki bayango naloki ye na oti abi ye sena ye explication nde apesaki bato ya Quartier Latin ekozwa ye, esalaki ye fa azonga kuna. Azonga Quartier Latin, baenleva ye na Victoire. Yabi bazwa ye, voilà, ye bapapa bapapier yaka bapa. Non, rien du tout, eza histoire enlèvement, enlèvement na ndenge mabe te ke bati ba enlever, non, rien du tout. Eza nango mpe grave te, histoire. Eza histoire tobeta. Tout comme mpe ye mpe akobetaka ngo. Si si, bon, disons ye mo abeta yango mpe déjà. Là, je sais pas mpona tala te. Te, abeta. Molenga na oyo na avancer kolobela ye makambo eza. Te, eza omoni ye mo ntango avanda mpe biloko mo eza étudiant azalaka na lisolo, aseki kutu to babiloko mosusu erapelaka bato lisusu. Bon, par rapport à lisolo ti ya abiki kuna esimba te, il faut azalaka na Wenge Musique ya Maison Mère. Rapport wana ake kobetela Vintune problème euti kolekela ye nde Vintune ase décidaki ke ye akoma kovanda epa Yama. Mais sikoyo eloko moko eza na olingo obeta yango mpo esekisa bato, bamusicien no basala yango te, mais Déplique à l'époque asalaki yango Quadra. Cela veut dire que pa bazwi Déplique Victoire, ake Quadra ayebisi makambo yo, Déplique ayebisi te nga nazalaka na kokobar na biso mpo nazonga pale fo mwa 400 balles. Donc lisolo wana eza lisolo moko boye na biso na ye moko oseka. Déplique balibere 400 balles epa Quadra Koraman, azonga pale, batindela ye mpe bamaître baaccompagne, akoti mpe na pale, avandi na kokobar na bango, osombela mpe bamaître, akoti esprit kokobar cop. Déplique alibere kokobar 200 balles, ye moko mpe defe abeta mokobo asotami. Akozonga sur Quartier Latin te. Sur Quartier Latin te, apréféré aza na Maison Mère. Voilà. Nde baye lera ye na message wana, yebisi Ventune, ye Ventune na biban, si c'est comme ça nazwa yo. Akoma kovanda epa Kakol. Ah, c'est bon, l'heure aye, aye mpe kokuta biso, toyambaki ye. Frère mpe afandaka na next na ndako na bavanda wana, tokomavanda na ye. Tokomi yo ye Fabregas. Komi ngai na ye na maestro ale moko, tozovanda. Bafrère na biso bakaba biloko, bayebi na veni suka wana, bayebi soki ezalaki maestro azotravaille na Deplick, bayebi oyo ebanda kose donner quoi. Omonaki full libanda. Donc frère na biso Charlie oyo azalaka epa Charlie Solo. Charlie Solo. Ye mpe ayaka mpe maison Bayaka mère. Maison mère, époque moko boye esalaki batest ne esimbaka te, mais abanda kotravaille na biso na palais. Abanda kotravaille na bamaestro na Deplick. Charlie Solo, tosote mwa moke. Charlie Solo azwi cope ya maison mère e ya Ferre Gola. Aye kosenga yo permission. C'était comment? Bozalaki ndenge nini? Ouais, Charlie Soko, tokoma déjà famille. Ye mina na makambo na ye moko boye, maestro mpe ayebi, donc azali na barespect, baluziki ne moko boye. Donc alingaka te ke motu moko ya kobebana na bato ake place moko boye, atika kochoquer baninga na nsima te. Esiliki, aza na problème, ayaka kaka, basololi na famille na ye. Donc nde ayaka koinformer nga étudiant: ah, nayoyebisa oyo nde naza boye, nazwi cope moko boye ba Ferre Gola, tala babi nanga mo babranche nga, bapesi nga cope. Nayebisi frère na nga eza mabe te, comprendre, kende mpona avantage mpo Wenge déjà tomoni, tala kaka, tala équipe wana ezalaki na Otya motu wapi? Espace eza te, bajaponais baza wana, baflamme kabaya. Et puis vane tomonaki ke efutaki bazénith de Paris. Donc soki conseil eza malamu, eza malamu. Voilà. Omonaka baretombées nango. Omona baretombées nango. Sikoyo tokomi na place oyo bato faut bacomprendre encore de plus. Étudiant, explique biso bosolo. Fabregas abandi banzembo neti nini oyo Fabregas apesa na maison mère, bato mosusu bayemba? Natikati babiloko ezalaka mystique, mpo bacheke bango. Mais non, tozobeta lisolo. Ngai natangeli bavocal, natangeli bavocal, bachanson. Crème épilatoire aza wana, Caricho azoyoka. Mwasa pembe, makolo nayebi so no kafu. Eza mabe. Ye bamoneka na making of na suka. Eza ba combien de chants oyo mpo toyokaka? Chantal bis mpe ezalaka ya Fabregas oyo Benso nayemba. Travail ya lupango te, ya mo biso mpe tobanda okota te, ya mo abengamaki ndenge travail na bango huis clos. Donc tokokutana oka na disque, comprendre, tokokutana oka na disque, comprendre. Mais pas mal baplan, soki eza ya koranger, maestro banda kobongisa, po eza makambo mosusu eza don likabo ya Nzambe, comprendre. Donc côté wana vraiment nazalaka trop fier na ye. Côté wana ozalaka trop fier na ye. Eloko nini mabe nini esalaka oyo jour bovanda na Fabregas, bato bazala te? Après kouta poto ya suka, autaki, ayaki kini, azongaka na bango, c'est ça non? Azongaka na maison mère. Eloko nini bovanda na Fabregas wana, bokomi déjà kozala ne mpe déjà trop, eloko nini esalaka ke oyo Fabregas akatisa Braza, alongwa maison mère, azonga poto na visa oyo etikalaki na quelques jours ya kozonga? Bato bazalaka mal informé. Yango tolingi. Avoyagea awa, Bato babia mata na Braza. Mata na Njili awa, mata awa bavers voilà ba 11 heures, mata na moi, asa mata na moi ye oyo asola na biso baétudiant. Namoni musique ekomi odéranger nga, to nabimisa oyo eza kati na nga, so napesa yango na Wenge eza moke. Tomekaka, toza mibali, comprendre, aza père na biso, comprendre ke mwana naki osaleli mosala mpona fierté na ye, tozongaka en famille. Oyeba nde bomona tozaka bonheur ya maison mère. Donc Toyebi ke bato so baye bazongi, passeport ezongaka ye pa secrétaire ya mouvement. Fabregas azongisaka passeport te ndeni? Non, en fait te, bato ezalaka ye moko te, ezalaka bamusicien ebele, balobeso, badeplick, bamusicien oyo bakendaka po retour wana. Talaka, eza voyage moko boye, baya na bastress ebele, osisi nuit africain boye, bakombata déjà babande. Donc banoko bazongi bien, tomoni batikaka bango po ya bando olala zamba liboso, ando olalala na passeport na ye, azalaka nango po bavie wana bando osimba be moni, bazalaki bapère na ye, ezalaki. Ezalaki nango te ke esprit moko boye, mpo bayebi moto akima te, moto azala ata na lettre blâme te na mouvement. Comprends? Donc c'est que ya banda otambola bien. Yatambola bien, tambola bien. Pa Fabregas azongi poto surprise mpona yebaka dernière émission na ye asala po azonga voyager. Donc quelques jours wana asala yango na ngai, tosalaka émission moko boye wana na nga, ayambi ye na global, tosali émission. Après quelques jours, Fabregas akei. Ntango akendaki, maison mère eyebaka te, mposo oyebaka na njila alinga oleka te. 12 24 yango bozongiseli vie bino moko, bobakisi su point 6. Matikas. Bosolo ndule yango. Omoni, mwana so azokende kobundela mpona honneur to famille na ye. Alakaka te. Kende nano, akolaka ata, akende nano. Comprendre? Omoni teke ntango akendaki, résultat nango ezalaki honneur ya nani? Ya père. Comprendre? Mosusu akoloba mpe na zela, mais ntango mosusu ezalaki tano yango wana ya kote oyo ezalaka ta na ye te, ocomprendre kaka. Tishi. Omonaka, ah, moto apresse nde ememi ye, tala bavitesse nde ememi ye. Tala balokoso, bacomplexe, banini, makambo wana nde omoni ezoboma bacarrière ya bajeune ebele oyo bakomi trop pressé. Donc omonake baartiste mosusu, ta mosusu Fabregas 3 ans kaka azwa elongo, bokoma kopa toyaka 3 ans. Non, ta mosusu Nzambe alobaki ta na ye yango wana. Ta na ye yango wana, fa alonga yango lelo. Tomoni bafruit, tomona. Big dédicace à coach Marcus, mon manager depuis France, je te salue. Big dédicace à Mede Makenzi, à Sandra Maya, napesi yo mpe mbote place ozali. Leticia Kuya, Kuya ya Baleticia chez Kuya Kaskas, napesi yo mpe mbote place ozali. Bino nyonso bolingaka ngai, grâce napesi grâce ntela ntela ya bagrâce mba place ozali, mbote. Fabregas ake, atikali na nsima, botikali na nsima, bobanda ndeni yake, boyebaki ke akeluka vie po azwa mokanda to azongaki po ake se préparer, asala disque, azongela mama miziki to akende na boule mosusu? Matikasi, nayebi ke oyebi ke maestro alela ndule fa. Si si. Akokende jamais poto mpona kambo mosusu, azalaka dans la famille kuna. Comprendre? Mère na biso Tere Aline azalaki déjà na zemi ya bebe na biso ya star Jésus. Jésus. Donc esengaki maestro fa akende kuna mpe awa tosisela studio. Donc puisque Dieu azalaki na, ifa bake kocontinue batravailleur mosusu, batravail mosusu. Donc ti azalaki na maison mère wana, banda osala mpe studio, makambo nde moko? Tobanda kobose, tozobose, comprendre, tozobose projet de ezalaki yango. Bato basignaka Ventone te? Oyo Nzambe abongisi. Étudiant, ozokimanga mpo anini, étudiant? Utina ngai kasekala zongala eloko esekisikala na raisonna solo asala ba tokoke studio, talaka le tokorepete lelo, tokokendaka batravail na studio ba chaque soir ma tobanda obanda ba 22 heures ti 5 heures du matin. Po sokoti na RTNC, logo moko ya vie monibe ezalaka wana, bando ozalaka RTNC na Vetone, omonaki ati oya oya na babulo, omona boye bobimisa so bike bobimi cumo mbila mwa tukasobe bino Fabregas osala disque te, toaccompagne frère na biso mo boye. Ah non, na biso mo tokota na studio. Bowakani bobangi bobangi ekoma. Osala nini? Taka so oyebi bongo, oyebi kaka. Otikali na nsima, Fabregas ake, amour amour, botikali. Maestro atikela biso kaka. Batikela bino eloko te? Ah non. Sans mutu, sans idée ke boluka guitariste, bosala boye, rien du tout? Avadi na vrai na kati ya projet nde tosala amour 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 amour. Maestro abengisaki bafrère na biso, parce que moto asala projet na ye oyo edenga nde tomona baartiste mosusu baka na bapoto, asala oyo, abengisi artiste boye, abengisi oyo, afuti ye mwa epakolami na ye mwa eloko na moke, osilani. Comprendre? Bafrère wana baka batiaka baguerre, batiaka basolo vocaux ezalaka. Neti banani basala bachœur? Ibrator, Thierry Migler, ave na biso azalaka na Angola, ave na biso totika na Lwanda, nani, Buzoba, Océan de Charme, Yasser Arafat. Sikoyo basali Papa Amour Amour, yango tomonaka mpe mwa basolo vocal eza. Ntango bozwi sikoyo idée ya kosala mouvement, nde borécupéra ye mpe kaka betela biso lisolo. Ntango bobandi sikoyo Light Music, bamoni ke maestro Kenor ke susu akovimbisa lisusu plan, ebeka aza moto babule ebele, akenda kovimbisa sikoyo disque ndenge koma costaud, po oyebi kaka mwana liboso so enge bima, il faut koluka recherche. Recherche, makambo eza disque ekomi costaud. Bafrère wana biso wana po maestro lere akendaka, atika motu te, moto akei aoyebi te ke akoya mokolo nini, na comprendre ka biso nde bandimi totikele na forêt. Frère na bino nani? Guide na biso, motu atika maestro. Maestro. Ouais, totikali kaka na foi. Maestro akei, tikali toyemona bafrère, bamoni ke disque accroché moniki bana Boussole, omoni nde nini po ngando atikeli yanga numéro ya maestro anda kosala, obenga nga: "Ah, Boussole, omoni nini, faut totaka maestro po mouvement po." Nga bana ye baobenga yo nde toza boye, bato baotala biso, baFabregas aotala biso, papa S Christian de Cornes, papa social aotala biso, napesi baya Dudu Besa, Marcelo Kavwanda, bino tu napesi bino. Napesi Nathalie Kamenga mbote, napesi Lara Odimba mbote, Pierrette Odimba mbote. Nga sikoyo napesi Nathalie Kamenga, napesi Clara Odimba mbote, napesi mpe ka Pierrette, napesi mpe ka Pierrette. Reconnaissance dans la vie, il faut ozala. Pierrette là, elle a fait aussi beaucoup pour moi. Je te salue, ouais, je te salue là où tu es. Singa famille ebendala me katana te. Pierrette Odimba, Odimba ba Pierrette, aïe. Famille. Voilà, to continue. Ok. Bakoma obengabenga yo, banani baobenga yo? Babenganga, bato betana, baparticipaka na Amour Amour, comme olukaka ke totia esprit, mais baocéan bazalaka na bavision na bango, bawenge. Eko arrive ke maestro ayozwa contrat moko boye na Hôtel du Fleuve, ezalaki continue ya boisson moko boye. Wana na ye kini te, aza kaka na poto. Bazeli deya kuna ya babandi promo ya boisson awa, babengisi, bainvitaki ye comme artiste ya monene auta nord. Ayaki, ezalaki ye, tozali na sœur na biso Barbara Kanam, mais c'est pas koinvité Celeo Scram. Donc ezali ba pas mal d'artistes, Balorette la Perle. Ezalaki na Cité du Fleuve, ayekoyaki ayaki. Bovanda na Euro Hotel? Tovanda na Euro Hotel. Après toki okende, tokomaki logique kuna na Cité du Fleuve pour 2 semaines, totravaille, tobongisa spectacle bien mpona production, voilà. Nde toye kovide kuna, tozonga sikoyo Euro Hotel mpo tovandisa idéologie. Tovandisa idéologie, bobandi orecrute. Bandisi korecrute. Bato banani yo recruta oyo kotisa na Light Music? Non, bafrère wana tobayaki, tozala na bango, badibrator, Thierry Migler, ki Batao, Mobe Molondo, chef na bango. Wana chef na bango Mobe Bolondo, moto azalaki chef d'orchestre. Wana sikoyo eza baekiri oyo Fabregas azalaka na bango déjà, koya azoyaka Wenge, matravaillaka na bango na bamatete. En fait, bafrère na biso bazalaki na baorchestre te. Bango bazalaki kokende kotravaille na baartiste na bandako, bawata bayebi bango, banani babanda bake bayembaka, bazalaki baparolier. Akenda, bapesi baplan, bapesi première fois na bango, babanda na bayoka gu ya ndule ke batemi na bapodium, bazoyemba. Ezalaki maestro mutu apesa bango bachance. Maestro apesi bango bachance. Omoni bosolo ya ndule, masolo tellement ezala ebele, émission ekozwa biso temps, ekozwa biso mpe temps te. Mosusu mpe tokorattrape, tokobandelaka, mpo nayebi ke ntango tokobeta masolo, bato bakosenga so étudiant Picho Bosala zonga. Ntango bozotravaille wana na baibrator, banani, Robino mpo banda oya? Bon, Robino, nga nayebaki, bon, ye abandaki koya te ke aye na motu na biso te. Ye abandaki koya kotravaille na bamaestro wana ku bawenge. Ye ene sans mouvement, bon. Je me trompe pas, sera babiki auti epa ve na so Kaluji. Kaluji ve tutu azongani mikili, bango batikali mpe samo sani. Ayaka kaka atiamo esprit maestro, moto bango tozalaka na bango, bafandaka na ye kua, yoyebi kaka ezalaka ne social, bayaka na bafandele baotravaille, donc Yango nde banda otravaille bongo, bosali light music, boprogresse, boprogresse, bobeti bayamado, bobeti banini. Quelque temps orchestre, Fabregas akolisi orchestre, azalaki ouvert. Fabregas akomi mwa parti ndenge bato banda oloba, po bato balobaka soki moto akomi olongwa, bato bamolongwa ebele na mouvement, bato seke leader akotisa, akotisa, komomona lisusu importance ya bato te. Qu'est-ce qui s'est passé aujourd'hui oyo esalaka étudiant na olingama question oyo répondre biso yango na bosolo, na vérité? Qu'est-ce qui s'est passé entre Ibrator na Fabregas mpo Fabregas a révoqué ye, akitisa ye na Lwanda na motuka? Ebandaka ndenge nini mpo matina niveau wana? Selon murmure, baloba ke Ibrator aréclamaka mbongo moko ya ndule moko na concert ya Angola nde bakendaki. Fabregas azwaka soki 10 000, soki nini, beloko moko bo akenda obeta, soki epa moto abengisaki ye na ndenge ya concert ya Atlantique te, mais na ndenge ya palais, azwaka mipakola bimo boye nde esalaka mwa kanji wana nde ebetaka babiloko wana te. Qu'est-ce qui s'est passé? Azalaka déjà na besoin olongwa na Kini, mabe ebandaka awa to ebandela Angola? Omoni, makambo mosusu to banda oloba ngo, artiste mosusu baza bahypocrite. Excuse nga, ata mosusu bêtise. Moni moni frère na biso wana, tosobi yango te mosusu mpo toza, on est des témoins oculaires, comprend? So biso tolobi yango te, moto mosusu akoloba yango te. Ta mosusu mpe koleka nango boye, baocontinue na bango na bamensonge. Ta mosusu ezomboki mpe bacarrière na bango, eza bien te. Omoni, ngai nde na boye, ah, étudiant mpe, je suis reconnaissant na maestro po lelo bamokili comprendre nga oyo na caméra boye, eza grâce à maestro. Mpo naloba kaka boye, ezodérange nga mpo mokili emona nga naluka mekato moko boye to stratégie moko boye kapoka. Non, en fait, po tokende mosika te, frère na biso wana akomeda na ba esprit na ye. Ntanga kombo. Comprendre, aza frère, jeune frère. Mais kombo na ye mpo bato bacomprendre. Dieu de choses, otanga, bazocomprendre te. Sikoyo ye allons, en fait, ye ye koarrive que akomaki da na baboule na ye ya kolonga mouvement. Nga avant voyage wana, Ibrator abelaka mpona osola bosolo kai mo place azali abela, esalaki nakenda salongo. Nga na kati ya salon, nazomona ye libanda azoyebisa bafrère neke: nga da nalembi orchestre de lupango wana ma campagne, nakokende, nalembi. Mais pourtant biso na orchestre ebi ke chef na biso azobela, chef d'orchestre azobela, bamise bazotravaille na bango ti mokolo ya korétablir, akozonga boulot. Mais ye akomi na bakambo na baboule na ye. Ntango kanga naki otala ndenge zongaka, namona maestro pave ayotala ye. Tovandi mpe wana famille, tozalaka jour wana, tozalaka bathierry miguer, babina file, tokoma mwa bele, toyaka kotala ye chez. J'espère que aoreconnaître jour nga na oloba. Tozalaka na bacalcul na ye, toke mwa show, bake Lwanda, okoke voyage wana Lwanda. Maestro nga aboyaka te ndule oyo na nde esprit nanga esimba te, comprendre? Bango baexistaka te, maître nde contre eyeli yo boye. Tokendeka. Tobouge ke na Lwanda. Ibrator oza chef d'orchestre, soki bolobaka ya réclamation ya mbongo mpona bamusicien, chef d'orchestre nde akozwa rapport, ake komemela yango président. Baétudiant yango batravaille bon na baCG, président ayebi nini akoloba. Batravaille na baCG bazalaki na ye wana, po bango nde bazalaki na hotel moko, azalaki na hotel. Mpo na nini akende aluka te CG Ibulu te, akende koexpliquer ke namoni mwa baréclamation moko eza a tellement ezalaki mon fa boule na bango balingaki, ezali ke bamise balobaki. Balingaki kombe, bazali na bana bana balingaki. Dada mwa boule na oyaki dada ozaka pina pina file, pina file ayo comprendre te oyo bangi bamema na libulu, comprendre, ayo ozonga na ye. Est ce que basali makambo na mwa rapport wana la ekepa maestro nde interpellé, abengi ye ya leleleni. Yo ndeni bamisa bareklame boye boye boye, pourtant yo oza wana nini. Eka ba échappatoire na ye esali ke babi oui, bamisa biso bayo confirme na misu ya président. Ya bakomi abi te, lokola yo oza chef, il faut ozwa mbano na yo. Bana wana bazwa mayele travers makambo asala. Soki ozali na moko ya mouvement na yo, okosibir te yana ekufeli te. Ye bapesa ye prandule, soki concert obeta te, esalaki ya bato na baprovince kuna mata na biso mesa biso te. Ndulu oyo obetango te, il faut kita na biso te, na okita te. Esali koyebisanga président azoloba, yo chef d'orchestre ozotelemela ye na miso ya bamusicien na mboka oyo omonango wana. Azoloba na problème ya hiérarchie, quoi, comprend nde omoni ke esala bien te. Asabi te, bakitisa kokita, bakita ye bango, bakenda kuna, balobaloba, omona basala banzemba mobimba wa. Donc nayeso mabe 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 mabe, aye kosala bol na bango nde bomona wana. Tokota na bapublicité na bango makasi te. Donc bomonaki bino moko nde bacréaka makambo na bango, esali tala lelo, ta ti lelo. Tala lelo, ti lelo. Soki na ozonga na maloba na yo, esengaka mpe ere mo moto akende po évolue. Ndenge olobaki na tour ya Fabregas, ntango ozali makambo aweya, esengaki akende. Yango résultat tomoni lelo. Nde olobi ndenge mpe bokitaki Ibrator, akitaki wana, lelo mpe oza content mpo na ye, résultat na ye osepeli nango. Soki na oloba, bobolobaka mpona maestro, baza koémerge bien te. Bazo émerge bien te ndeni? Ibrator Mpiana azoyemba Papa Chéri. Boye. Obeta boye. Tokobeta na boye nde tosala boye, mina tocréer na tocréer elike, tocréer makambo mpo bamakambo ekomaka makambo ebele. Obi lelo nde ekomi ti opesi ya ekomi, opesi mpe forme ta mosusu makambo maestro. Ezaka baquestion totunaka. Omoni te, nayebi. Bazo émerge bien te comment? Réponse wana mpe baza koémerge bien te, nazolinga nga na Po baza en bonne relation te na maestro. Na bien, nazala nga na problème mo naboyi te. Baproblème ya bajeune oyo balongaka na mouvement, ozonga maestro alingi dignité, azwa passeport na ye, akei na makambo nyonso batunga basala. Omona mokolo moko te maestro akotunga kaka zwi makambo na bagrande résultat, ayaka na kosa makolo perte yango ya via petit badisque neti oyebika plusieurs memelaki kuna. Bajeune mpe bazwa, ozalaka bareconnaissance, otoke mosika te, ozalaka bareconnaissance, eza linie moko ya bien mpona bacarrière ya bajeune. Okoya kodémentir olobaka mo balokuta na batele, par après bato babela bacomprendre réalité komi o baloba eloko. Otala so nalobi mpena te, bokomi kaka comprend ya bongo mo teke eza esala bien, esala. Mais so balobi bina file ekomi kaka ye, oui, parce que ye mpe asalika nde Fabregas asalaki, alongwaki, abungi mwa moke, bacomprendre, apo azongi. Yango bozokumisa ye mpo eza bongo. Alongo abunga te. Yango soki toloba bona bi notikasi na maestro bonga, eza lokola yo moto wana pane, yo moto wana pane, eza lokola yo yebi pane na bino bien, eza lokola yo moto eza wana oyebi pane na bino bien. Pene na boye, nayebi président na biso, nayebi maestro ndenge alingaka kopo, ndenge ayebi mosala oyo. Ye na nazalaka trop fier na ye, ye nazalaka trop fier na ye, donc voilà. Ye mo ozalaka trop fier na ye, bien sûr. Mais question moko eyeli ngai, ekokimanga mpana tobeta cible, tokotana makambo ya cible po tochite. C'était comment Fabregas a se retrouvé na Koffi Olomide? Entre temps bato batikaka Koffi Olomide à l'époque, bato basalaka boye, Fabregas asignaka kozala na Koffi Olomide, mais après babebani. Bon, soki tozonga, tozatambola tona donc rencontre ya maestro na Rambo, ekeka mosusu ezalaki à travers Mobe. Mobe oyo aza azalaki frère na Fitondo Campagne. Mobe Bolongo. Leve Rambo akutana na bamaestro na batrace TV. Ah, artiste oyo ah, ye moto abanda obenga maestro aza étranger mo babi te biso tobeta disque ah, nde esalaki ye à travers mobe bazwa bacontact na vie wana ya toye tomoni mpe ve après ça mosala maestro na batele alekaka oloba ramu mpo na biso biso tosangana na vie ya sans rancune. Comprendre ye tomoni etalaka bango baza ba icone ba mikolo mosusu mpona kokade petit mpo na carrière te topusana so na vie tozala mpe na vie na nde mpe tokabwana na biso ezala miable. Mais bato mosusu balobi omoni biso tozalaka na basite mingi na tovandaka mpe na public bato mosusu baloba euh, ezalaki stratégie ya Koffi Olomide azala na Fabregas mpo ayokisa Fally mpasi mpo abenda Fally mpo ayokisa Fally mpasi ke ata ake mais a remplacer na moto pembeni na ye nde lelo esalaka Fally na Fabregas na, na Koffi bazongana. Bato mutu na mutu azalaka na ba analyse na ye. Voilà. Moni na mutu azalaka na ba analyse na ye ndenge basalaka. Biso toyebaka kaka toyosangana na icone mpe na biso mwa icone ya monene ya mboka oyo akuta mpe na icone jeune. Comprendre? Akuta mpe na icone jeune donc basangani kaka. Oh, oh, oh lunette non. Ya yo. Ah, merci quoi. Merci. Étudiant Picho Boussole. En tout cas, là, là, t'as compris là, mais on les a en balobaté. Et là, tu s'amuser. Tu s'amuser là, bisous. Plaisir à toi. Voilà. On va chuter, mais départ na na nini na Villa Nova esalami trop. Liza match akei, Bina Filet, Materazzi, Thierry Migler. Etikali de moko lisusu so Fabregas aye nde naoyoka kaka oh. ya bato ya nsima baozala te eh, donc me naoloba bakombola bango te baozala te nde bazo prépare mpe déjà bakende. Pourquoi trop de départ comme ça na Villa Nova? Effectif malgré Fabregas alela logo logo aza na logo mais sikoyo départ oyo eza bongo po otalaka logo wana oyoka yo misu nde ezalaka na nsima donc moto ya liboso akokokende na ye eh, bakokende te eh, bakende nini ba villageois conscient villageois oyo aza conscient po atala avenir yango bapekaka te miziki yango aotala je ndenge ekende aobalance oyeba pe ke comprendre po papa yango ezalaka mystique oloba boya mona mabe mais ozoyede nde ye ozoyede motu na ye ntango ozolongwa il faut ozala na bato soutien so ezala comprendre faut ozala na équipe oyo ezala na meke ndenge olongwe boye biso nyonso biso tosignaka ok nde tolongwe tolongwe etaka na basuccès ala samba wana na baplein wana na bilenge ya wenge wana na bana na bike ngai nabosani lupango donc nasini ata moko moko na koka te na biso tala peine makambo na disque de ebimi na profita concert mo na palme beat sono beat sono kuna na mai na mai sinya kutu naokota naobanga na salue CG Yves Mululu motema Harmonie Masamba papa na Nelly Dark quoi donc CG vous avez vie na ngai bosolo mabe na c'était na palin ke nakenda kuna nakota ndula nayebaka na salue Watanabe Tegoga masolo eza tellement ebele on eza ebele ta nde moto biso kua ye moto azala mina na ndula na etinga piso busol amour amour siko abalusi yango na lingala bolingo bolingo donc eleka kaka bon jour yango eleka nango bien quoi alala départ ba michel esalaka bino ndenge nalingi nalingi oyebisanga nalingi oyebisanga eloko moko ezalaka mpasi nalingi oyebisanga eloko mo lelo bato bacomprendre pourquoi musicien asalaka départ na mouvement alongwaka mpo anini malgré ka ozala 100 ans te ma akolongwa nde na ndenge bien mais pourquoi musicien alongwaka ka na ndenge mabe? Kwambi musicien bayaka bongo kamso akomona mafikasi nazalaki na nde nini ye akomi nde nini nga nakomi kobeta musique mpo na carrière na nga te mais nakomi kobeta nka na esprit ya matika songo nde nini mati ndenge akebo eza nga bifuna bacomprendre omona badépart lelo soki otambusi oka basor mosusu comprendre mpo na koloba soki mpe oyokaki okoba te napusa su mwa temps po nayeba ndenge na kobongisa na carrière na nga bien babi moto akokufa na maestro aza te. Voilà. Comprendre mais botalaka mpe temps botalaka mpe avenir basalaka mosala na bango. Mais bato ntango bazo accuse yo bazo accuse Christian de Cornes bazo accuse Doudou Bessa ezalaka nango bino te? Biso olongolaki osala badisque mpo omonaka bon nini soki alolo bamoko bustide. Eloko yango boye ebima nini? Seke ezalaki daa baprojet na yo. Omoni mponi balonga mbaa moko, omoni kaka awumela te, eloko mo ebima. Comprend? Babanda na babulu na bango, banda na bapalin, bazolinga yango, baolinga yango ti bozala na bango, bango baoseka yo ti bozovivre na ye, babuleli baa bayeta badio, baza bakocomprendre mikolo ekoya. Okomprendre? Mosusu batelemi na podium, wanted, mosusu bazobelela maestro, mosusu. Donc baosurprendre bino, bomoni kaka badépart, esalaka mpasi. Tomesana, tosala famille, bango mna nabenga bango famille, mais komona badépart mosusu, ta mosusu ntina yo moko boye to frère no moko boye ake bien te, oyokeli ye mawa. Po biso towumeli mpe na kopo, malgré toza na lisango te, mais towumeli, toyeba réalité mpe makambo ebele, okoki kosunga mpe bafrère. Ok, merci. On va chuter. En tout cas, bosolo ya ndule ezalaka mingi, tobeta le présent te. Tobetaka mingi nsima mpo bato bayeba ti tokómi na le présent. Tokoloba yango mwa moke mpo bato bazwa idée ya source, place makambo eutaki na place ebandaki. Et puis bosolo ya ndule, nazosenga vraiment na bato oyo bakoleka awa mpo ekoyambama bato ebele awa, donc bozalaka vraiment na vérité. Namoni fona na idéologie ya Bible, na tema Bible, j'irai. Je jure solennellement de dire que la vérité, rien que la vérité dans cette émission. Donc, en tout cas, namoni mbasima na ya na Bible. Cible mise en jour. Bozwi yango temps, botiki Villa Nova, bopesika générique, bosali yango libanda. Fabregas a bien chanté. Abeti bathème oyo eza makasi mpe rythmique son. Évolution nango eza ndenge? Positif. Positif. Epesi bino, epesi bashowcase ebele depuis Fabregas asali badisque ya na disque moko te oyo epesi bashowcase ebele koleka cible. Eza sollicité, alongwa awa, akende awa, asala boye. Matika te, omoni kaka bavent ba COVID-19 oyo esali mwa esali kaka, ozomona makambo eza ebele, eleka kaka na mopepe oyo. Omona naka cible esala mosala nango, esala mosala nango. Eloko so eza bien, eza bien. Eloko eza bien, bato bazoréclame na oyo eleki na oyo eza vraiment koscotche makasi te na public, quelque chant. Mais entre temps keya na bachant nyonso, onde bolembisi promotion, onde po tobi musique na biso ezalaka, etambolaka na promotion. Obomesana mpe na bastratégie ya boye, bomesana mpe na bodécouvrir no bino moko ava bato baloba. Donc ava bato baloba, topesi temps mpo toza fier na album na biso. Voilà. En tout cas, là, c'est vraiment, c'est à féliciter. Vous vraiment félicité par rapport à badisque à bato ebele. Toza ebele, baza bakopesa baplan, toza na biso pressé te, toza na biso makalme, mosala esalami bien. Soki tokochange date, omonaka sortie, présentation ya album bientôt awa na Showbase. Ya le 5 mai. Ezalaki le 12 juin. Le 12 juin. Sauf imprévu. Voilà. Donc pour date mosusu. Mais eza nango nano, il y a encore 3 mois. Yango tobit Nzambe apesa kote biso, tokakomona mokolo yango, okomonaka. Po baconcert ya Showbase wana, namonaki importance nango na valeur nango na Afrique du Sud, na komba na Afrique du Sud. CD ya Showbase bazoteka yango ya Fabregas na niveau ya dega. Nakenda na palais moko, babengisa nga, nakuta babetaka concert wana Showbase. Et puis bato balobi c'est la première musicien na kolo nango moko Kasongo abi il est la, aza premier musicien oyo asepelisi ye na Showbase, oyo abeta Showbase lokola Fabregas aza. Kasi ngai abetango na loge, akoti boye, bango moko mpona orchestre te, baartiste ebele, pas mal des artistes oyo balekaki avant biso babetaka mpe peut-être beti. Donc namonaka félicitation na ya bango moko, comprendre esalamaki ke mosala esalamaki bien, ezalaka mpona honneur ya Congo. Voilà. Chanson préférée na wana cible ezali? Ah, nalambaka déjà. Na début ozalaka na moko. Na biso. So ozotambola motuka no yango na yango ka na début ozalaka na moko. Ezalaka mpo sonnerie na nga le nayoka cible mamoko, chanson nango ezalaka préféré, chanson mère, deuxième dame. Deuxième dame. Voilà, ezalaki sonnerie na nga, bayebi na pale. Mpo nakokoma fan ya rouge, ntango nazokotakotaka na show ezosilaka te. Yaba neti lelo oyo na Bandal wana, bato ebele bakomi bafan na Chikokeli. Nazoyebisa yo leste. Donc moto azodiscute, moto azowelawela. Matika cible, toza pressé te, comprendre? Basuccès oyo bolukana na mboka, tosali, tosali mambo ebele, babulo botalaka na misala tosali. Ozalaka pressé te. Bokomo comparer kaka lelo boye na motu biso misi plan moko lelo lelo, okomo mélange bato tout. Pesaka artiste na artiste valeur na ye na mosala na ye oyo asali. Comprendre, maestro azo mérité vraiment bavaleur na ye oyo esengeli na mboka oyo, comprendre? Et puis apesi abimisi bana ebele, puis apesi mpe bamusicien ebele courage ya kobima kosala orchestre. Voilà. Et puis lelo azolanda mpe kolanda mokitani na ye, mokitani na ye, koko na ye, papa na ye Werrason. Il est le premier musicien oyo abimisi bana ebele. Voilà, ebisa ngai. Merci beaucoup à toi. Ozotanga bongo mpo ani la crème épilatoire baépila yango wana ezali bongo, la crème fraîche, la crème fraîche Carichou, la crème fraîche, makolo lokola ebi na omoni makolo lokola nani, nani, Lizarazu. Lizarazu azwaka France kafu kwa nayebisa andimaka nga te, nazwa dignité. Tala place nake na ye, ndimaka motu. Merci, on arrive à la fin. Nayebi ke masolo eza ebele, tobeti vraiment mwa moke. Toyebi ke bolimbisa biso mpona minute, tokoki kokanga bino na bandako te, mais merci à toi, à Carichou, la beauté suprême. Moi ça pemba aza moninga na yo te. On arrive à la fin de cette émission. Nde na ndalo babolimbisa biso mpona mwa makelele oyo eza awa, mwa bazotonga ndako, voisin ya étudiant mpe azotonga yo, mwa bazosala mwa misala. Tozwa mpe mwa kokoso mwa moke na technique. Baoyo bakozwa biso, ekosenga matisa volume na ye mwa makasi, matisa na yo mpo oyoka message oyo mpe akoyoka na ye normal, ayoki normal. Bacommentaire nyonso tokozela yango na se ya émission na YouTube mpo tobongisa mbala nsima. Étudiant Pitch, on est arrivé à la fin. Bandeko baotala biso, quelques dédicaces na mot de la fin na makambo nyonso tolobi. Mot de la fin nanga ezalaka ke nasengi kaka bolingo ezala. Voilà, naboyi nanga kotuna makambo ya kimo mpe tosilisaka. Kaka bolingo ezala. Pour les dédicaces, dédiqué na dédicace Ah, bokoma bamope. Mon petit frère Échappé Totele. Échappé Totele, mwa mai. Namoni ve nanga Blanchard Kilombo, Rachel Lukoki, Bijou d'or Elembe, namoni Papa Lopango. Papa Lopango, Joe Lutonadio. Joe Lutonadio, Papa Lopango. Donc namoni Mais c'est les bailleurs. Blanchard, namoni susu Bienvenu Kabasele, namoni Bienvenu Kabasele, namoni Jires Kandolo London, la ville est calme, yo yebi. Donc ya Christian de Cornes. Papa S. FBI Sinamo. Sinamo. Toujours FBI. Solide. Grand frère ya Doudou Bessa, CG Yves Mbuyulu, papa na Melidark, na bato tu balingaka ngai, baproche na ngai oyo baza de loin ou de près, donc nalela bino trop. Et puis kobosana te ke ezalaki anniversaire ya bébé na biso. Mon bébé, bébé Grâce, oyo tobotama ne mwa moko, oyo Nzambe asalanga grâce, lowa ye moko aza grâce. Donc euti ya koleka le 5 avril, yanga moko le 26 avril awa, mwana tobotama ne mwa moko, petit nanga Glodi yawa, yango wana mère Grâce na parcelle awa. Donc oncle papa Ibanda, bato tu tozalaka na bango, donc c'est la famille quoi. Jean PMF, Joe Gonzalo. Ah, n'importe quoi. Merci beaucoup, on arrive à la fin de cette émission. Merci à toi, étudiant Picho, de nous recevoir chez toi. Moi, je te remercie aussi. Biso, toyeka kosala mosala. On a posé que deux questions. Soki mpo omoni mwa place moko étudiant mpo alobi mwa mabe, luka biso, ya kaka na bosolo ya ndole. Toza awa, équipe na biso toza awa. Caricho azali, la lèvre électrique, ye na ochange ka bakombo, ala nzela mino lokola porte alola boulevard. Aïe, big dédicace à Fabregas Maestro, Terry Alino, Jesse Bryan, big dédicace na Manu Mwendo, Patrick Mwendo. Bino nyonso bolingaka ngai Didi Okamo de Birmingham, Picho Pacha Sotali Konko na Norvège. Bye bye, on se retrouve prochain numéro. Eh, Machi Kasongo. Kasongo Machi. Machi Kasongo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo, Matkas, de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe.